Ah bon, na Goma. Na Goma. Lelo journée ni. Lundi hein. Lundi le 27 to ebili sous ba date te. Biso ba soda gouvernement. Na aéroport babwa kisibiso. C'est que babwa kisibiso toza donc ah babwa kisibiso ba soda nyonso. Bon, ba konzi ba kei. Biso e to tikali. Ba soda e na aéroport ya Goma lelo lundi. Lelo lundi. Ah na aéroport à Goma. Donc vraiment gouvernement to sali ni. Ba bimisi biso na Zamba. To na aéroport ba konzi ba tiki biso bango tu ba kei. To tikali. Sikoyo to sali. To yaki bitumba, mais bitumba o biso to yebaki eza ya ba konzi donc bile ya banjoko. Biso to kufela ngo. Biso na Goma ba sondoli biso na minito. To na aéroport. Na aéroport andi. Ah Seigneur. Vraiment. Ah. Nasima kobeta te. Ah. Ah oui. Vraiment. Bon, totiki na biso manduki. Totiki kasi manduki po to mona bakonzi akipe biso. Ah, nzamba likolo nzambe singa biso. Tala ba soda gouvernement. Mawa trop. Vraiment souffrance na rapport à Goma lelo. Nzambe ka e mobonde ayebi. François. Ya otika nga bondeni.